Bandeko na ngambo te mingi. Lelo na sepeli na sola na bino na lingala po makambo za kosala na mboka na biso za kosala pasi. Bomoni batata oyo basangani na lingomba oyo tobengi C64. Bazali penza bae oyo tokobengaka na lingala badongolo miso. Pona nini? Mokili mobimba eyebi ete mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi azali moko ya bayambo oyo batelemeli Paul Kagame. Na etumbu oyo tata wana apesa mboka na biso na mbula 13. Ye moko Martin Fayulu na nkuku alobaka ngo ete Félix Tshisekedi azali parmi bato oyo baza kolelisa Paul Kagame. Pour la première fois, tomoni na mokili bazali kopesa ba sanction na armée rwandaise pe na ba généraux ya armée ya Paul Kagame. Kasi banda boni Martin Fayulu na Delice Sanga bakende komeka koloba ete Félix Tshisekedi azali moninga ya Paul Kagame. Solo bandeko na ngai esengeli boyeba ete na makasi ya mokonzi ya mboka nde lelo oyo moni Paul Kagame moyen asala susu oyo azali kosala na mboka na biso ezali te. Bino moko bomoni tozalaki na mokonzi awa ya mboka na biso Joseph Kabila ake kopesa makasi na banguna oyo bazali kopesa mboka etumbu. O bango nyonso bazali bato ya Paul Kagame. Kasi ekobanda boni mokonzi ya mboka sali manso po ete RDC tokoka kopusana na développement. Lelo mboka na biso ezali 5e na économie ya Afrique subsaharienne. Lelo oyo bana na biso bazokende kelasi ya ofele ya primaire. Lelo oyo mboka na biso 52 ans après bakei na Coupe du Monde. Toza na etumbu mibale ezali kopesa biso pasi. Ezali maladi ya Ebola, ezali pe makambo ya bitumba. Kasi na manso wana mokonzi ya mboka tali alobi ti esengeli to bongola mobekoli konzi. Na maele oyo nzamba apesi ba Congolais, tokoka kotala ndenge kani tokoki kosala ete mobekoli konzi ekoka kokoma eloko ekopesa biso makasi po ete tomema mboka na biso na développement. Pe tala ndenge mokonzi ya mboka kotosa peuple alobi ete makambo wana nyonso ekosimba bande na population parce que mobekoli konzi ya siko ezali koloba ete population nda azali mokonzi ya solo solo. Na kolanda makambo mokonzi ya mboka lobi ndeko na biso Augustin Kabuya ozali président intérimaire ya UDPS. Asangisi ba Congolais nyonso, asangisi bayi politique na banganga nzambe na ba pasteur po ete tokoka kokanisa na ndenge kani tokoki kozwa mobekoli konzi oyo ba papa na biso oyo batangisela yango makila na 1992 na conférence nationale souveraine po ete tokoka kotala ndenge nini tokoki kobongisa yango po ekoma mobekoli konzi oyo population akosalela yango. Na kati ya lingombo tobengi C4, Coalition des Congolais pour le changement de la Constitution. Kasi badongolo miso bazanga katende omoni batata oyo baye kobimela biso awa. Ya liboso bazali nanu kozwa kaka makambo oyo Paul Kagame alobaka nde bango bakoloba. Ya mibale bokomona na bilili bilenge moko bazali awa ya parti politique ensemble. Bazali koswana kati na bango pona nini mosolo eyaki po ete bakabola pona makambo nyonso oyo bazali kosala awa toza koyoka chaque jour ya ba manifestation na bango ezangati. Na kati ya demokrasi solo moto nyonso azali na nzela ya kopesa makanisi maye. Kasi banda boni bango bazwa makasi ya koyebisa population bozali na droit ya kokanisa na makambo etali mobekoli konzi te. E banda boni bango bazwa mokano ya koyebisa baponami ya peuple boza na droit ya kosala mobeko ya référendum te. Pe na kati ya nyonso wana toyebi ete eloko tobengi ville morte ezali choix ya moto, ezali action politique oui. Kasi moto akotala ye moko soka kolanda ngo to akolanda ngo te. Kasi botala bango nyonso olie bakende koloba mambo ya ville morte ezala Martin Fayulu, ezala Delice Sanga bazali kotia na etandoike, bazali kotia na ba réseaux sociaux moto akobima le 3 juin bako bambaye mabanga. Wana ezali susu démocratie te. Na yango na kobenga procureur Vonde na makasi oyo azalaka nango. Atia penza mayele na mokolo wana le 3 juin. Pe na koyebisa na ba Congolais ete moto nyonso akomona babwakeli mutuka na libanga ayeba kokende ko porter plainte contre Martin Fayulu na Delice Sanga. Ko bango batiki makambo ya démocratie bakomi na kikuluna. Ko bambaka mituka batu mabanga.
Botala bino moko bondoki. Mokonzi mboka sali manso po ete tokende na mondial. Le 3 juin ezali mokolo oyo fete ya monene ya sport ezali na mokili mobimba. RDC kozala représenter na ba léopard na ye. Ne mokolo bango baponi ba panzami tuka bato. Ba bamba bato mabanga. Tosuki wana te. Na eleko tozali ezali ngonga oyo bana na biso basala ba examen à fin de l'année. Bana il faut bakende kelasi. Bana oyo Félix Tshisekedi asali manso po ete ba profiter na gratuité de l'enseignement. Kasi bango bazui kaka mokolo wana po ba bamba bango mabanga. Pe bako komango bako banga te oya ko bima mi batela to ko bamba yo mabanga. Wana démocratie ya motindo nini? Soki ezali maloba oyo Kagame azotinda bango basala te eza nini? Pe na nyonso wana tozali na makambo etali Ebola. Gouvernement ekosala manso po ete maladi wana ekoka kozonga sima. Kasi bango nyonso wana etali bango te. Bandeko na ngai Congo eza komata pona misala ya ba mama na biso babimaka na tongo. Ba papa na biso basalaka misala ya bana oyo bako kendeke kelasi, ya ba étudiant bako tanga, ya biso toko kendeke misala mokolo nyonso. Toko pamela mutu nyonso ya kopekisa biso to kendeke kelasi to kende mosala, mutu nyonso atindela bango message le 3 juin toko travailler toko sala nyonso ndenge elongo bani. Toko landa makambo bango bakoloba na biso wana. Na kosukisa na koloba ete soki bozali na kati ya ndako bomoni papa komi koyebisa bana na ye oyo akokende eklesia na kobeta ye makofi, oyo akokende kelasi na kobamba ye mabanga, oyo akokende mosala na kobuka ye loboko, boyeba ete tata wana asi aleki ndoki. Merci. Son appel il y a 48 heures au grand rassemblement au siège national de l'Union pour la démocratie et le progrès social de toutes les tendances de la structure informelle du parti Force du Progrès n'aura souffert d'aucune faille. En effet, le secrétaire général et président haï de l'UDPS Tshisekedi, l'honorable Augustin Kabouya tenait à recadrer ses poulains accusés à tort de dérapage et d'actes de violence. Même Moutousoki a vomi, Batou Nakaye, mais oh justice et à deux vitesses, Yabaloba, Makamounion, oh Tshisekedi Azana milice, Tina journal ya Jeune Afrique, Nalobaki Makambouana, et le Kimingi, Yambalo Nakotika Yangote. Accompagné de quelques cadres du parti, dont notamment l'un de ses secrétaires généraux Déo Bizibou, et au milieu des figures bien connues de la Force du Progrès, Monabouté a rappelé avec fermeté les principes fondateurs de l'UDPS, insistant sur le cadre pacifique du parti cher au président de la République, Félix-Antoine Tshisekedi. l'UDPS est un parti, il y a non-violence. L'UDPS, bakoki jamais créer milice pour faire quoi que ce soit, parce que l'UDPS est un parti au pouvoir, Mokonzi Mboka auta na UDPS, yende azana impérium ya pouvoir. UDPS bazana posa ya kosala milice pour pas terroriser mutute. Biso comme bakonzi ya parti na bengi sibino ao namoni banguna ya bokonzi ya fachi beton bakomi kokoma oh Félix Tshisekedi azana milice, mais armée na la police musala na bangonini tango tozalaki na opposition to utiliser kibino comme ba milice te lelo to komi na pouvoir et comme keono Tshisekedi azana milice IDPS azana milice eloko wana ekoleka te puis na ebike batebele bakomi kosala ba drapeau oyo oh biso toza fort du progrès bazo kendo bebisa biloko ya bato au fort du progrès mengana ebike fort du progrès basala kamakambo wana te nde yango naza koloba boy banda lelo soki responsable politique moko abengi bino en dehors ya biso bakonzi na bino ya UDPS bokende te toyokani bino botikala na compte ya UDPS toza koyokana malamu campagne oyo bazali kosala eza mpona kosalir parti na bino na mokonzi ya mboka toyokani malamu.
Dans son intervention, le secrétaire général et président de l'UDPS a appelé les responsables de la force du progrès à renforcer la discipline au sein de leur rang et à identifier les individus dont les comportements nuisent à l'image de l'UDPS. Selon lui, certains actes de désordre attribués à la force du progrès seraient en réalité l'œuvre d'infiltrés cherchant à discréditer le parti au pouvoir. Bakonzi na bino ndenge batelemi awa bakozwa bango nyonso baregistre baidentifie faute du progrès nyonso na esika vandaka toyokani malamu na numero na ye ya telefone bozola na ngai comme ça soki oyeli biso olobi ke no mubulu wana kuna faute du progrès ne bazosala tokotuna yo faute du progrès yango avandaka wapi nayebi ke bato oyo ya pouvoir ya kala bato oyo ya PPRD bana nyonso bazaki kuna na PPRD bakenda wapi bakenda na lola ebele bainfiltre bango na kati ya fort du progrès po baya kobebisa image ya fort du progrès ozakola na ngai moko nakosala batourne na basite na bino nyonso wana nakosala batourne na basite na bino nyonso wana boyebinga bien ke naza combattant naza mutu moko baparachute te bozakola na ngai. Augustin Kabouya a même promis une récompense à toute personne qui contribuerait à identifier ces fauteurs de troubles. Soki bino bomoni bato bazosala désordre na kati pona kobebisa image ya parti na image ya fort du progrès okangela biso bato wana soki bokangi oya ye pona kobebisa image ya tata mokonzi ya ekolo na ya parti okozala na prime na kopesa prime bozakola na ngai. Au-delà de la question des infiltrations, Augustin Kabouya a insisté sur la nécessité de renforcer la cohésion interne au sein de la force du progrès. Il a rappelé aux membres de cette structure leur engagement de fidélité envers le chef de l'État Félix-Antoine Tshisekedi et envers le parti. Est-ce que ndenge tozali awa makambo na yebisi bino awa boyoki yango ou bien boyoki yango te? Soki boyoki yango botelema bino nyonso botombola maboko likolo mokonzi ya mboka amonake biso nyonso totombolaki maboko mpona koyebisa eke tokotrahir yo te toyokani toza koloba boye botombola maboko ndenge nalobi soki bokangi infiltré bino bose rendre justice te bomema ye na la police toyokani. Faci Beto azomona bino ke osali serment ke bokotika la nsima na ye bokobebisaka lokumu na ye te eza boye te. Et puis banda lelo nalingi makambo ya barrière entre bino na bino ekufa toyokani. Nalingi koyoka te ke o fort du progrès auti kotoyo akoki kokota kotoyo te makambo wana nalingi koyoka ngo bozakola na ngai. Réagissant ce dimanche à l'annonce d'une journée des villes mortes prévue le mercredi 3 juin prochain par certaines forces de l'opposition, les nommés à K47 minimisent l'impact de cette initiative, estimant qu'elle ne perturbera pas le fonctionnement normal du pays. Puisque les opposants sont à force du progrès au Yabango, ceux qui basali mabe, balati bango bilamba IDPS. Déjà, sont à réunion. Pour na mukolo na bango ya o balobi soki les trois. Bino bokende kotuna bango eloko te nayebi ke les trois mutuna mutu akokende musala na ye ozakona na ngai les trois wana biso ba député tokokende na assemblée nationale ba fonctionnaire bakokende na fonction publique bango balobi bakosala ville morte etali bango etali biso te bozona na ngai bokende kotuna mutu te pona kopesa ye crédibilité. Les 3, c'est un mercredi, un jour ouvrable. Biso tokokende na misala na biso. Eloko moko ezalité. Seulement, le numéro 1 de l'UDPS profite de cette occasion pour mettre en garde les militants de l'UDPS, ceux de la force du progrès y compris, contre toute participation à des manifestations susceptibles de troubler l'ordre public. Selon lui, certains acteurs politiques chercheraient à profiter de cette mobilisation pour provoquer des incidents et attribuer par la suite les éventuels actes de vandalisme au parti au pouvoir.
moto aya koyebisa bino te ko tozokende marche tosala boye non po ndenge baza mitema mabe bakokota na marche oyo ya bino wana ale babandi kobebisa biloko ya bato baloba o UDPS nde aye kobebisa bolingi bopesa bango occasion ya bongo bolingi yango. À travers cette rencontre, Augustin Kabouya a voulu réaffirmer la ligne officielle de l'UDPS en matière de discipline et de non-violence. Son message s'inscrit dans une démarche visant à préserver l'image du parti présidentiel et à renforcer l'encadrement de ses structures de base à l'approche d'importants enjeux politiques nationaux. Podcast.